Mokola, Mokanda, na Tinembo, na Yambo, Samuel. Mweka waboko makasi, apesi kabile na yo. Simba Biblia. Tua. Ekapoya Yambo, Zera Rotanga Mwambe. Josué, chapitre 1er, verset 8. Jour et nuit, afin que tu gardes à faire selon tout ce qui est prescrit, car alors tu feras réussir tes voies, alors tu prospéreras. La musique dans la monoconayote, Manula Yambo, Boutou Lokola Mo, Keba Ete, Osala Nyonso, Ekomami na Mokanda Yango, Wana Nyonso Kosala, Ekosimba, Pre Okofuluka, Zete. Azalaki na mokumba ya kokotisa bana Israel na terre promise pe kokotisa bango na Kana. Ndenge l'ange de l'église le prophète Juma azali na mosala azali na mission akotisa bana na Nzambe na lola ete kokota lola ete moto moko abobeta maboko parce ezali na mission ezali kokotisa lola. Ozali prédestiné au de Lola. Nyonso ya mokili oyo ezali pamba. Lia mela zwa. Meyeba ete moko kokufa. Na tango kokufa okokende wapi. Alors, mission de l'église oyo, mission ya base de l'église, ezali pour préparer les enfants de Dieu vers l'enlèvement. Connais-toi ete tokende na Lola. Tango ozali nano na kati na mokili oyo. Ozali na mosala monene ete yo oyeba kolonga masumu. Tango ozala mokili ozwa domination aussi de péché. Tango ozala mokili ozwa domination aussi la sorcellerie. Ozwa domination likolo ya magie. Magie ezali eloko te. Ndoki sorcellerie oyeba koekraser, oyeba koniatela. Magie nyonso to sorcellerie nyonso oyo kotelema liboso na yo. Tant que ozali na église oyo, ozali na mission ete obela te, omene une vie sans maladie. Okomona baninga baza kobela, okende kotala bato na hôpital, mais toi tu ne tomberas jamais malade. Okozala toujours nzoto kolokono, oponami po ete obela te, maladie eyaki mpo na yo te, okoki kobela te. Oye na mokili oyo po ete ozala mobola, ate baya movoyage liboso na yo. Maboko makati mpona mbele. Eglise oyo nazala mission nalokola yo pisoli na biso. Soko ozali moto ya kolela, otika kolela. Ozolela nini? Ozolela mpona libala, ale zuwa libala. Ozolela mpona mbongo, zuwa mbongo. Ozolela mpona kokele liboso, kende liboso. Banda lelo oyo, tika pisoli ebima na biso na yo. Oyo nyonso ezali kolelisa yo eko na témoignage. Oyo nyonso ezali kolelisa yo eko na témoignage. Etémoigne na témoignage.
esalema. Amen. Ayo ezali ya pete. Tikebobisa mabe esalema. Tikebobisa mabe esalema. Mateya lelo teme na yango ezali obéissance que ya réussite pe succès na pombo ya moto. L'obéissance comme clé de la réussite et succès. Est-ce que vous tout le monde va être je suis né pour réussir? Ah, la vie au Cameroun, vous avez la continuité. Le va être la compagnie pour la longa, la compagnie pour la réussir. Na ye pour la jouer. Je ne jouerai pas. Au bout de la vie, cet été, où il y a un petit oyo pour la réussir. Ce qui va beaucoup va échouer. Parents va échouer. Ce qui va pour va échouer. Ah, il y a pas bon. Mais ça a été. Ngai na koresi. Ngai na koresi. Ah, on dit à côté. On va chercher. Le ngai na koresi. Ngai na koresi. Ngai na koresi. Na côté mi pour la jouer. Ngai na pilio pour la jouer. Ngai na pilio pour la botika motete. Ngai na pilio pour la koresi. Tikebobisa mabe esalema. Amen. Ayo ezali ya pete. Tikebobisa mabe esalema. Tikebobisa mabe esalema. Mateya lelo teme na yango ezali obéissance que ya réussite pe succès na pombo ya moto. L'obéissance comme clé de la réussite et succès. Est-ce que tout le monde va être je suis né pour réussir? Ah, la vie au Cameroun, vous avez la continuité. Le va être la compagnie pour la longa, la compagnie pour la réussir. Na ye pour la jouer. Je ne jouerai pas. Au bout de la vie, cet été, où il y a un petit oyo pour la réussir. Ce qui va beaucoup va échouer. Parents va échouer. Ce qui va pour nous va échouer. Ah, il y a pas bon. Mais ça a été. Ngai na koresi. Ngai na koresi. Ah, on dit à côté. On va chercher. Le ngai na koresi. Ngai na koresi. Ngai na koresi. Na côté mi pour la jouer. Ngai na pilio pour la jouer. Ngai na pilio pour la botika motete. Ngai na pilio pour la koresi. Récite ya bato ebele eloko epekisa récite na bato ebele na mokili ezali kodépendre des autres kotia mokama ete ngai na koresir grâce ya motu songolo ngai na koresir grâce ya papa ngai na koresir grâce ya bandeko baza na poto ngai na koresir grâce ya bandeko na ngai na bible ezali na tata moko oyo azalaki na motema wana azalaki na filosofi wana ya koloba ete ngai mpo na réussir ifo moto moko asunga ngai mpo na réussir ifo moto songolo asunga ngai mpo na koréussir alors yo koréussir yo réussite na ye eza na maboko ya moto te oyebi ete motema ya moto eza mabe nzambe akoki kotia réussite ya moto na maboko ya motu te parce que yebi ete motema ya moto eza mabe avenir na yo eza na maboko ya moto te avenir na yo eza na maboko ya mobali na yo te eza na bapara na yo te eza na bandeko baza na poto te eza mpe na gouvernement te réussite na yo eza na maboko na nzambe réussite na yo ezali obéissance ntango ozali koobéir nde ntango koréussir oyibi papa moko bato nyonso bazali kote mais ye ati motema na ye yoka maloba na ye je n'ai personne naza na moto te oyo akosunga mpo na réussir afandi wana
pendant 38 ans. ezali na bato ebele bazali na eglize oyo baumbela baza komona témoignage te récite te témoignage eza te. Pourquoi? jeune personne oyo akoki kosunga ngai papa wana afandi pendant 38 ans. Jésus aye atuni papa yo ofandi nama ya besteda me bato nyonso bazokoye bato nyonso soki angelu parce mobeko ezalaki ete soki angelu akiti na mai motu oyo akolanda nsima ya angelu quelque soit monene ya maladi quelque soit mozindo ya maladi oza kozwa direction na yo ozali kobikisama. me tata wana me afandi esika wana maladi na maladi pas de changement ye atie motema na ye kaka jeune personne nazala motu te papa likamona ye eza poni alobi naza na motu oyo akokokwanga nga na mai naza koloba na bana na ngai yoka ngai bible elobi boye moti soit celui qui se confida ozali na motema oyo kotia motema ete moto songolo nde akosunga ngai mpona réussite na yo ezandi à la parole de Dieu. esika ntango kotia motema na yo na koobéir oyo nyonso ekomami kati na bible nde ntango oyo réussite na yo ekoya. motema ya moto eza mabe nzambe akoki kopesa réussite na yo na maboko ya moto te. avenir na yo eza na maboko ya moto te ya moto songolo te moto ataza ministre ataza milliardaire réussite na yo eza na moto te. réussite efandi na kati na obéissance à la parole de Dieu oyo nyonso eza kolobama ozali kotosa ozali kosalela ndeta esika oyo réussite na yo ezali balobi prie me po prie ekoki kopondela lelo oyo tolobi ete biso bana na bongo tozali koprie 3 fois par jour obondele na ntongo nyonso nzambe aza koloba mpona bana na ye ezali mpona bolamu na nzambe te ezali mpona bolamu na yo. nzambe alobi ebongi koprie alobi yango na ntina alobi na ntongo aba obima okende kelasi okende mosala okende esika sokolo okoki kopima ndenge wana te aba obima parceke eloko ekoyela yo ntango kobima oyebi te. bamosusu babima bongo aseretrouve l'hôpital asala accident mosusu babima bongo akufa. c'est pourquoi avant obima na tongo il faut commencer la journée par Dieu à travers la prière. na tongo avant obima il faut prier na 12 heures nde babengaka 12 heures moment ya remaniement bato bazalaki bato pamba bakomi bato ya lokumu moto mpe azalaki moto ya lokumu akomi moto pamba ntango nzambe apongolaka makambo bato pamba lokate akoma baye piéton akoma véhicule eza na 12 heures. mais priere ezali kosalema na esika oyo na 12 heures priere esalema okomona bato baza te. priere de 12 à 13 heures 12 heures meme oza na bureau tanga bureau na yo meme oza na ndako tika nyonso à 12 heures il faut prier na ntango oyo ezali kopondela na 12 heures oza koloba nzambe remaniement esalema baministre oyo baza kuna babima nga na kota bo baza bakonzi babima nga mpe nakoma mokonzi bo baza babayere bango mpe babima nga mpe nakoma bayere bo baza veikile bango mpe babima nga mpe nazala veikile remaniement esalema na kati na vi na bino tika vi na yo esimbama na remaniement ya lola eba kosalema na koma ya yo likosi ya kolala okoki kolala bilalala te likosi ya kolala efo priye ekoki kopondela bamosusu balala bongo alamuki epembe alamuki libumu pasi alamuki tengu lokolo tengu mais pourquoi? parce que bitumba ebele kalaka na butu mona ténèbre emonaka nzoto ya moto lokola bilanga lokola ferme esika kolona ameni maladi ameni biloko olalaki bien olamuki ebembe olalaki bien olamuki malade
olalaki bien olamuki na fasu. C'est pourquoi avant yakola il faut prier chaque semaine, une fois par semaine. Il faut jeûner, le bain il faut jeûner, le bain il faut jeûner, il faut jeûner, il faut jeûner. Et parce que chaque famille est dans la bitumba, chaque famille est dans la bitumba, chaque famille est dans la bitumba. Et dans la famille nous sommes dans la bitumba, il y a célibat. La famille est dans la kati. Et dans la famille nous sommes dans la bitumba, il y a pauvreté. Bango bakungaka na bango te. Ata zui $10,000 na loterie. Akosa na ngweloko. Mbongo nyonso kokende. Bango bazala bitumba ya mort prématuré. Bango bakufaka na 30 ans, na 40 ans. Libota na libota bazala bitumba. Bango bazala bitumba ya divorce. Bakoti kopala. Mais akosa la 2 ans na libala te. Bango bazala bitumba ya kopala oui, mais nani akobala ndoki bakotindika yo yote komwasi famille na bango babalaka bandoki madeko basi babalaka mibali ya ndoki madeko mibali babalaka basi ya ndoki eza bitumba ezali lien mais eloko wana ekolonga na vie na yo à travers bokila à travers jeune. C'est pourquoi moto oyo azali mokristo epongi ete ayeba kogene une fois par semaine. Parce que Bible elobi motindo ya milimo yango ekopimaka na bapongele on prie mais ozali kojeûner. C'est pourquoi chaque vendredi tozali kojeûner pour ete singa ya famille elongwa Nzambe apikola singa nyonso ya famille tika bana mokola lelo Nzambe aderasine kopikola mosisa nyonso ya famille Nzambe apikola. Jean chapitre 5 verset 5 à 7. 38 ans pourquoi? Parce que avec la philosophie naie gêner personne. Batu mususu baumeli yao changement évalité parce que la philosophie on a mis tout na bango gêner personne pour m'aider à réussir. Mutu moko te akosunga yo pona ko réussir. Moto oyo akosunga pona ko réussir ezali kokota na obéissance de la parole de Dieu. Tant que côté dans l'obéissance de la parole de Dieu, c'est là que tu réussiras. N'est pas le moment à succès. Pour qui est dit à la montée. Pendant mon pola le monde est dit à la montée. Le monde est dit à la montée. Réussite na yo est à la montée. Avenir na yo est à la montée. Avenir na yo est à la katia. Obéissance à la parole de Dieu. Je me suis placé. Le malade lui répondit. Ah, c'est vrai la philosophie naïe. C'est vrai la makanisi naïe. Yo ka makanisi ya bato bazana ko échouer. Bato bazana ko échouer dans l'église. Yo ka philosophie na bango, balo biboli. Je n'ai personne pour me jeter dans la piscine. Je n'ai personne pour réussir. Je n'ai personne. Ya koto pays na Jérémie chapitre 17 verset 5 à 8. Esika balobi ete réussite na yo ezali na maboko ya motuti. Réussite na yo pour avenir na yo ezala maboko ya motuti. Succès na yo ezala maboko ya motuti. Au pays Jérémie chapitre 17 verset 5 à 8. J'ai lu au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ainsi parle l'Éternel. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme. Ah, moto oyo azali kose confie na moto. Moto oyo azali kose confie na moto. Lokola ndeko wana kenda poto omoni ye akomi spécial. Lokola ndeko akende ye akomi spécial. Yozi elika na yo nyonso. Elika na yo nyonso. Naza na besoin ya komanda koteka na gambela kokata atombola nazozela ndeko aza na États-Unis atidelaka mbongo. Ndeko aza na poto atidelaka mbongo. Oye po moto akosunga ngai aza te. Moto akosalisa ngai aza te. Na kati na famille moto akosunga ngai aza te. Non! Lokola philosophie wana ekosala ete oéchouer na vie. ekosala ete oponga okende liboso te nde naza kotuna yo orphelin akufela papa akufela mama to mosusu baresir na via azala papa te azala mama te ezali na bato oyo aza mpe na famille te na libota te mais baza bien aresir na vie pour ezali à travers nani à travers Nzambe parce que orphelin
azali moto oyo amoni liboso moto aza te na nsima moto aza te akotia miso na ye wapi ati miso likolo epai na nzambe nzambe akokwata na kati na obéissance de la parole de Dieu po ete yango nde ekopesa réussite ekopesa succès tika ya réussite pe succès ekomoe na yo akokota na kati na obéissance edei azwi moto azwi lokola appui na ye appui na ngai appui na biso eza Jésus. Après la vie c'est parole, le message de temps de la fin. Après la vie c'est nous douter, nous doit pouvoir nous doit zangaka, nous doit la bonne foi au sungayo, mais à zanga moyen. Quand il y a même élite dans le gouvernement, oh gouvernement oyo, donc les côtés, il y a pas de bon bisangai. Gouvernement bon bisangai. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. OK? Tu étais guéri. Nzambe akuni ete olingi kopika ebongi ete ezala epai na nzambe motema na yo otie na mutu motema na yo lokolo otie motema na yo pa mutu wana akomi nzambe na yo nzambe amoni eza idolâtrie seli d'idolâtrie ozwi elike na yo ozwi motema na yo otie na mutu songolo na moto epakala mama ozali na mobali kotia elike na mobali te yango moni basi oyo bakufelaka mibali okomona bakomi bamama pleureuse bazolela na kolela na ntongo azangi mibaleli na tuzela azangi eloko akolia aleli na motu olia alala aza kolela akomi kopike bakrize akomi kosala ba AVC. Pourquoi? Parce que atiaki motema na ye mobimba epai ya mobali mobali amekufa mobali azangaka pe beaucoup de problèmes eza na bafoyer ebele eza mpona nini lokola otie motema epai ya mobali alobi aza na mbongo te ekomi koswana ekomi baproblème ekomi kienemi ekomi makambo ndenge na ndenge ete ozwi motema na yo ozwi elikia na yo otie na mobali na yo ese motu mo baza koyoka banda mokolo lelo tika motema na yo elongo epai ya moto motema na yo ekende epai ya nzambe ayoki te motema na yo elongwa epai ya moto songolo saka mpe kombo na ye banda lelo motema na ngai ebiki epai ya kasi motema na ngai mpe epai ya mari motema na ngai mpe epai ya songolo epai ya mama supapakala ekola motema na yo epai ya moto motema na ngai ekomi epai na nzambe oko makasi 5 réussite na yo changement na yo naza kobende o matoi réussite na yo ezali na kati na obéissance de la parole de Dieu. Quand tu obéis la parole de Dieu, c'est là où il y a la réussite et succès. Ce pays. Jean chapitre 2, le 5e verset. Sa mère dit au serviteur, oui, faites ce qu'il vous dira. Bosala oya koyebisa bino oyena etonga ebongi osala nyonso bakoyebisa yo soki balobi prier soki balobi gêner soki balobi mercredi yaka enseignement soki balobi vendredi yaka prière yaka avoir mati ebanda soki balobi kota na lisanga songolo kota osalela nzambe sala yango ndenge Marie ayebaki lite ya oyo Marie masanga esili ati oyebi na fete soki masanga esili ezali très dangereux biso tolokaliza bafete ya minene soki masanga esili oyebi ke ekoki kobenda bitumba bato bakokunda oyebi ke ekopesa koswana ekobimisa probleme monene soki masanga esili alo masanga mpe esilaki na mariage ya posé ya Jésus alo Maria ye alobi te pokende epai ya jeune homme wana ale pino bapote bozosala nini bokende bosala nyonso oyo akoyebisa bino bosala yango parce que ayebaki ete réussite mpe succès ezali na moto oyo akosala nyonso Jésus akoloba réussite na yo nyonso oyo Jésus alobi tosasalela yango soki Jésus alobi yo ndeko mwasi olata pantalo te est-ce que Jésus alobi mpona oye te alobi yo soki Jésus alobi ete kotia maquillage te alobi mpona bolamu na yo soki Jésus alobi oyo abali te azala bongo c'est pourquoi très bien ezali mpona bolamu na yo
yango baporte balobi balobi na biso tosala tomekanani. Jésus alobi boya na badarjane baye na badarjane ya mai. Après Jésus alobi ete bozwa yango bokabola yango na bato bakamwi ntango basali ndenge Jésus alobaki mai ebongwani ekomi vinyo. Ngai naza koyebisa banda lelo soki okoti kosala makambo nyonso oyo nkolo azali koloba ekomema changement réussite na kati na vie na yo, ekomema changement réussite. Ndenge nayoka amen. Yebisa oza pembeni na yo désobéissance kozanga kotosa ezali kofongola porte ya bademon na vie ya moto. L'obéissance est les portes d'entrée des démons na vie ya moto. La désobéissance kozanga kotosa ezali na bato oyo mbula na mbula bazaka bacélibataire, mbula na mbula il est toujours malade, mbula na mbula aza toujours na baproblème. Vous croyez que bademon baleki makasi, baleki bademon ya famille na biso baleki makasi? Non, moto soki aye l'église oyo le démon c'est rien. Soki changement ezali na vie na yo te, c'est à cause de désobéissance kozanga kotosa. Soki ozali komona changement te si ozala yango lelo ezali mpona bademon te, bademon baza eloko te, awa bademon baza eloko te. Ici on écrase les démons, ici on marche sur les démons, ici on domine les démons. Vous avez dominé les démons, vous avez écrasé l'amour, vous avez là, on marche sur les démons. Mais ce qu'on va toujours, on se balade, on se bongate, vous n'avez pas qu'à bongo, et ça dit frotter na you. L'école va d'ailleurs, et ça frotter na you. Et ça frotter na you, il faut lui avoir des obéissances. Bongo là, on lui donne un bon de la tour. Mbala na yo ndeko prier. Si vous voulez kamba komonde le pese okanda. Gêné, vous avez toujours na raison. Liste molali ya ba raison. Nazana estoma, na kokunda, na kokubuka. T'as raison. Docteur a dit, le médecin a dit, l'infirmier a dit, Jésus a dit. Amen. Le docteur a dit, le médecin a dit, pour gêner, on doit avoir raison. Il y a des gens qui ont si vous avez payé des comptes, vous allez l'ensemble. Jamais. Vous avez raison. Vous avez raison. Vous avez raison. La raison n'a pas de commencer, on dit que tu as mèche. On dit que tu as pas ta lotte. On dit que tu as pu voir pour bien. On dit que tu as fait du boom back. Il y a pas de nous pour faire l'ensemble de Dieu. On est pour le banayot. On est pour le banayot. On va toujours le colo, il y a des obéissances. Présatine, on dit que présatine était. Amen. Salabou, il y a pour ça l'évangélisation. On dit que ça l'évangélisation de Rosalie n'a désobéissance. Désobéissance, c'est une rébellion. Mon tour a désobéi, c'est un rebelle. Avant rebelle, Rosalie rebelle, il y a mis son ensemble, il y a mon déco. Les gens n'ont pas eu ça. Parfois, il y a batité. Si tu as chose en yango, ils ont été que des moments dans un embouillard de Jésus. Ou bien situation na yo, et ça va passer les kilingo dans eux. Désobéissance, il y a besoin de ça la aide. Situation na yo, et ça la idem, et ça la kandenge wana, et changer te, il connaît la désobéissance. Ou il faut aller dans la bébé, ou il faut prier te, ou il faut gêner te, ou il faut faire sa dîme te, il faut faire la boligote, osaka kawana, mutu yakala, au nom de cet homme-là. C'est un ancien de l'église. Amen. Depuis mon père. Et à Sawana, je pense qu'il a à peu près 10 ans dans l'église. Les 10 ans dans l'église, bref. Bref, il y a 10 ans. Bref, la question est bref. Qui vous a ancien de l'église? Vous avez tout yakala. Et ça n'a pas tout oil. Dans cette même 10 ans de la 5 à son télémia ou la témoignage. Parce que bazali ko pays, yango bana makolo lelo, molimo ya désobéissance. Molimo ya désobéissance. Amen. Molimo ya rébellion. Amen. Molimo ya kosa kotosa. Amen. Eba kolonga na vie na yo. Eba la tête ya papa. Molimo ya désobéissance.
désobéissance na inio ulimwa désobéissance na motile yo abana na ngai oza kodésobéir balobi boni. Si tu n'observes pas et ne mets pas en pratique tous ces commandements, oyo nyonso baza koloba awa na bacommunike prier opriaka te gene oki kogene te kota na lisanga moko osalela nzambe servir dieu te okotaka na yo te pesa dime opesaka dime te sala misala bolingo olingi osala misala bolingo te tokei elobi boni. et toutes ces lois que je te prescris aujourd'hui, oui, voici toutes les malédictions qui viendront toutes les malédictions, amen, toutes malédictions et kokoya wapi et pas nayo et ton partage kozomona toutes les malédictions ata moko kotikala te toute nyonso malédiction nyonso oyebi malédiction nini malédiction eza freinage okozala vie ya freinage okozala vie moko oyo rien ne marche rien ne marche okozala vie moko ya kotindika ya forci oza koforce kote osimbi te oza koforce vi ya koforce baninga bazosala vi na bango eza cambro mais vi na yo forci oza koforce ezokisi nsima oforce ezokisi nsima okezela ya mai okezela bakongo okeki pese okezela bazangungu oke lufu oke angola oke chikapa sikuyo okuti na mwezi ya kambela esimbi te otima mwa biloko liboso ya porte bakaba bale tala vi na yo vi ya malédiction. Amen. Malédiction on eza mpona nini ezali kindoki te osokokoti awa ezasi likambo te ndoki ati kokolanda yo ntina esika oyo te ndoki aza na place na esika oyo te parce que balobaka na lopoto ete la présence de Dieu c'est l'absence totale. La présence de Dieu c'est l'absence totale du diable. Place oyo nzambe azali leki mutu mokoloba amen. Place oyo nzambe azali esika nzambe azali te oyo temo aza na place te temo aza na place te alors mikakatano na yo ezali pur à cause de votre désobéissance malédiction eye esopani likolo na yo yango nalobi boyi ni malédiction na motive malédiction oyo eza likolo na yo na motive désobéissance banda mokolo lelo soki ozalaki na kai ya désobéissance contre malembe na kai ya obéissance mobala krimi na kai ya désobéissance nakoti na kai ya obéissance nayebe koobéir na kati na makambo nyonso nayebi soko soki okoti na kai ya obéissance avant tokoma na 2001 okoleka awa po témoigner témoignage na yo komema bato nyonso ya kambela bakota na eglise okoyo témoignage na yo eza ya kafukafu eloko oza kotia epaka ezali kokanga likolo ya désobéissance na yo nakoyebisa boye obéissance ezali sans prier l'obéissance ntango ozali kopiri na makambo nyonso oyo eza kolobama ntango ozali koobéir baporte ezali kofungwama sa otindika yango oyebi baporte oyo ya mikolo oyo soki okoti kaka liboso ya porte porte ya moko esali nini eza na ndeko moko awuti mboka oyebi bato mosusu baza na Kinshasa baza na bakomine mosusu babengango bakomine semi rural eza bato mosusu baza awa atiki okomona mvio te amona ngoka likolo ya boye ati komona te kote kosimba mvio boye ati kosimba wana ya koloba na yo te kokota na mvio ati kokota te ndenge eza wana sikoyo première fois voyager akende na aéroport akumi kaka liboso ya porte yango moko efungwami alobi oyo bandoki balandinga ti awa bandoki balandiki awa nakumi nano te porte efungwami nakovoyage lisusu te eza bandoki balandikinga awa alors naza koyebisa likambo wana mpo comprendre eloko na ngi naloba
Mutu ya sana obéissance porte ekofungwama sans pour autant moto atindika yango. Porte ekofungwama ya vina yo sans pour autant otindika. Bible elobi Malachi chapitre 3 verset 10. Bible elobi ete mekasa sangifi. Soki nakofongola maninisa ya lola te. Maninisa elingi koloba fenêtre. Elingi koloba pe porte. Elingi koloba ete tangu ozwi mbongo. Oui, la pauvreté, ce n'est pas toujours les manques. Non. Et ça n'a pas été donné parce qu'on a un problème de gérance. Gérance. Et ça, comme on a tout révélé, la pauvreté. Mais ça n'a pas tout le monde, parce qu'on a solo, il y a un bon bazoa. Mais gestion. Mais tant qu'on a un bon. Abandi akati azimbongo wana tina enveloppe ya tidim. Oh, directement porte na ye alobi elokote. Asali pe prière te. Tango azui yango atikaka na lidusu wana. Tuwa presidim. Directement porte na ye ya finance efungwami sans pour autant aloba, sans pour autant ayeba kotatula. Sikuyu. Yo ozali na désobéissance. Soko zimbo. Yo bandaka liboso na défense. Oui, parce que le pote balobi ba besoin, les besoins est illimité. Besoin à moto ici la kate. Besoin ici la kate. Oui, parce que mingi bazalaka. Soko zimbongo, alibi na mbongo wana sisa ba besoin na nyonso. Oza ko traverser carence, les manques, aux angles, bon, vous avez traversé, les a démontés, les a fait bandokité, les a côté, les a yomoko. Ou yomoko zandoki a finayo. Pourquoi? Il était. Quand la présidente dit, Manimi, c'est alors les vous? Ah, n'a qui réponse à yoté. Manimi, ça tombe. Il y a finance, Oso ba moto apesite. Eto kanuni siko. Ko moto apesite. Ambo ekangamia. Bosiku soko nzambe akangi. Nani akofongola? Soko nzambe akangi. Nani akofongola? Ba demo? Satan ngai ba pe mosali na metre na ngai akangi. Ngai mazana prière ona sale la okola kofongola te. Oh papa, ça n'a pas prié. Oh, il y a un prophète pour. Basé là, un bon gouvernement. Oh, Zambé est mon quoi? Zambé est mon quoi? Kandi. Au sali. N'a pas profité. Mais c'est qu'à souffrance, ça va donner les amis. Tango matamonio c'est Kangami. Ndio mwana mtu wako na force. Akomi ko forcer. Pour l'enca 5 heures, kuzonga 22 heures, azozonga maboko pamba. Kumima tongo, kuzonga na pokwa, azozonga na 1000 francs. Oyo bana, lelo tula la kaka boye, etombe la tati ya pamba, tokoli ata lobby. Lobby pe, kaka ndenge moko, oyo nazeka moko ya loso yo, tuli ata motema lelo za motema pembe. Lobby kuna, oyo likambote kameme lelo nzambe asa lelo eza juri ya dragon. Loso na mafuta, lelo eza juri ya dragon. Oyo lobby kuna, oyo moyeza te, kuna, eza mokolo ya daring, vert plan, mokolo ya lelo loso na matembe. Mais ça c'est que les abéfi. Ouzunyo kola bana, est-ce que nzambe apesa yo bana po onyo kola bango? Bana baza konyo eza yo. Yo ouzunyo kola bango, likolo ya désobéissance. Kulisa bana biloko oyo ekomi poison na nzoto. Biloko ozokolia bamato kolo, badiata, biloko ozolesa bana wana. Yango bana bazopela batifoide, bamaladi moko ezaka bakombo barate. Bamaladi epele, ozali yokola bana, nzambe akosambisa yo. Puede, bana depuis babotami bate kolia ngombe te ya fresh. Koma ekoloba na yo. Ngombe ya fresh abati kolia yango te. Ndenge za awa, ndenge azali mwana ti kolia eloko ya alimentation te. Bana kutu alimentation babanga kapo ba policier bazaka liboso wana. Babiba kokanga biso. Soko lobi shawarma to hamburger, bakongo to nako azalaka mwana mobali to mwana mwasi.
shawarma atakamona mobali atakamona mwasi. Pourquoi du bruit à désobéissance okozi pauvreté na vie na yo okozi pauvreté pour ete makambo nyonso bloqué makambo nyonso ezali ya kokangama parce que opesaka eteli ya nzambe te. Est-ce que moto moko akobeta maboko banda mokolo lelo lokola désobéissance. Chapitre 3 verset 10. Malachie chapitre 3 verset 10. Ya liboso nzambe babengi ye Alpha. eloko ya liboso babanaka na dépense te yebisaka pembeni na yo zwi ndongo babanaka na dépense te. Amen. Oyebi Satan atiaka basentima moko soko moto azwi mbongo ozomona motema ekomi kobeta mumba basentima moko nasomba nalia nalata lilia omoni mbila nalingaka mbila omona saboka nalingaka saboka omona mayebo nalingaka mayebo omona boye nalingaka yango lilia bilamba mosusu ozosomba baisageni jambe apakola bino essentiel kaka osombi ozosomba mpe bilamba eza na tai na yo te eloba tika molimo ya dépense elongo na vi na ngai tika molimo ya consommation ebima na bomoi na ngai oyebi mokolo moko molimo santo oyebisaki ngai eloko moko nasepelaki molimo santo epesa ngai mateya koma koyebikenga financièrement ayebisinga lobi différence ezali entre un pauvre celui qui a la pauvreté na oyo aza na esprit ya richesse alobi moto oyo azali na esprit ya pauvreté azali esprit ya consommation esprit ya dépense moto oyo azalaka zwi mpongo motema moto mbongo esila kodepense bikaba akomi epai ya noko moni awa odole otole te ale abimisi kozwa $20 bana bakei classe o tosomela na eloko te kozwa boye molimo ya dépense wana azoyoka bien wana molimo na nzambe elobi moto wana c'est un pauvre. Un riche c'est celui qui épargne. Un riche c'est celui qui épargne. Moto oyo aza na motema ya koépargne moto oyo aza na motema ya koseme c'est celui-là qui est riche. Même pino natalaka oyo azali ata molimo na nzambe elobi te ata oyo azali ata lelo te ata longa koma riche oyo aza riche ndenge nalobi na mwana nga asali mariage awa pia na agenda ata lobi kuna garçon wana oyo asali mariage c'est un riche akozala riche akozala mozwi akozala mbongo ebele. Amen. Un riche c'est celui qui épargne et qui sème qui investit. C'est un riche. Mais un pauvre dépense. Mutu na moko naza mutu na yo na vie ya mutu ezali nombre ya mbongo ozwaka par jour te naza koloba sala nano cerveau na oyo esala na vie ya mutu ezali nombre ya mbongo ozwaka te na vie ya mutu ezali nombre ya mbongo epargne par jour nombre oyo epargnaka par jour nde eloko esalaka moto akoma riche. Nombre ya mbongo oza kolona oza koinvestir oza kolona. Est-ce que moto moko ayo te? C'est pourquoi tolobi ete eza na biloko mosusu na kati ya l'église oyo ata oprie te ata ogene te makambo eza kobonga lokola par exemple servir Dieu. Ndeko mobali ndeko mwasi église esalemi mpo yo ofandaka na kiti te. Moto oyo aza kofanda na moto oyo aza kotelema nani aza travailleur oyo atelemi oyo est-ce que moto oyo motoala bien moto oyo atelemi na moto oyo afandi nani aza travailleur oyo atelemi. Mais moto oyo azali kotravailler nde aza na droit ya salaire lokola na krite ndenge toza awa ngawa na telemi après certain moment komona bana ngai bayembi awa batelemi après certain moment okomona baprotocole baza ya kotelema il travaille bato ya sécurité ndenge baza wana baza ya kotelema
batu ya sécurité, batu ya protocole, batu ya accueil, ils travaillent. Mais toujours il y a fallu pour travailler. Ndiye azwaka salaire. Nous faisons la salaire. Mais tant que vous êtes l'église, autant dit ma porte, au salaire n'a rien. Mais vous avez salaire. Parce qu'à tout travail mérite un salaire. À tout travail, l'église de haut. Kukumbola, salaire ezali. Wanase bakiti, salaire ezali. Kusukula wose, salaire ezali. Kuyimba, ndenge bana bazoi. Bazana bilité de pain. Kuna na lola, bilité de pain. Ndenge bayembi lelo, nzambe akimbongo na bango. Mungu wako sana na problème. Mukuru akosala na problème na zako yebisa yo na problème tango afukami alobi nzambe sunganga mbongo nzambe sungana likambo wana nzambe akokende ake kotala na compte na ye ndenge balobaka ete il n'y a pas de crédit sans crédibilité soko oza na mbongo na banke te bakopesa yo mbongo te yo te na banke te olobi ete na ye kobimisa mbongo ese okobimisa yo osalaka te na église osalaka te eloko moko osalaka oyo eza te oza na yo kaka mama papa po bima no mbongo te pe ona kosambelaka pe luka mosala moko na kati na église osala kota bima okoumela mwana na ngai okoumela okozala historien biso oyo tukobala kobeta bahistoire balinga bakenda baninga bapambwama meme na ya kosolola na basere mosusu na basere mosusu okozameme komplese po bango baza deja baza beni baza ya kopambwama bakende liboso yo ozali kaka ndenge wana ozali kaka bongo il faut kosala quelque chose na kaka église ntango oza kotravaille nzambe akopesa eloko moko nzambe akofuta nakopesa exemple mwana ngai misi ayembaka azoye bibi na tango ya confinement azwaki menace ya malade eloko na comprendaki te na ndako na ngai mama malene akuti nga nazofanda ayi kose plaindre mpo na service nabi papa soki nzambe na yo kosala quelque chose mpo na service après nafandi après 2 jours namoni susu frère mama ayi akanisa mosu aza na problème ayi afanda elobi papa situation ya serve ici nzambe na yo nandimi nzambe azala makasi quelque chose mpo na serve ici namoni ndako nyonso ndako ya prophète kimia te mpo na sere ayemba ndako na ngai eza na kimia te o sere fulufulu ezobima ye na monoko nzambe atika ye te ntango nakoti na prière nzambe aye nayebi nzambe besoin ya mwana wana misi naza na besoin mpo na mosala na yo naza na besoin na ye juste maki koawa alobaki yango alobi nini alobi namoni nazalaki deja na servir na mort nakufaki mais prophète ya maboko boye azokisinga na mokili amen namoni bato mingi babelaka awa ayebisaka eloko te bana na nga mpe balobaka eloko te mais moto akufa ye moko alobi bien ntango alamuki babeti kibota nayebi so kibota surtout oyo ya bakongo elataka te nayekolobaka yo oyo ya bakongo elataka te soko babeti yo mwana kabela te alobi makile ebimi na zolo makile ebimi na matoi wana moto bakufi amonaki esi akei mais tolandi tozwi ye tozongi na ye moko alobi tozongi ayaka maboko mingi bakufa awa bakufa esanongo tokende kumela biso kafe toke kotika fleur esili mais ndako ya lance de l'église balobi jamais wana kokende te oyibi eza mpo na nini eza mpo ayembaka mpe aza fidèle loka fidèle awa aza mpe kuna baza awa lelo ayembi lobi ayembi te lelo aye
lobi ayeye temo atiki nano soko waki manifestation moko ezali ayembangi po ya koyemba non te fidélité ya kosalela nzambe eza na protocole oza fidèle na kati na protocole nde eloko oyo esalaka ete moto azala peni bazwa molei obi wana kosala na tempelo akolia obele na tempelo oyo akosala na église akolia na église mais akolia ndenge nini mane ekota likolo te ebongi bino bato oyo bandimeli message na bato moko ndenge na bible basuzana bazalaki bamagadala bazalaki pembeni ya jésus mpona koleisa jésus groupe ya bato ndenge azali wana zala na motema ya kolesa basale na nzambe ata bebe ya saki ya loso wana demi saki wana ya 25 kilo okosomba te naza na bana nga mibale na période ya confinement oyebi ko période ya confinement eza na bato mosusu ils ont abandonné l'église. Ils ont même abandonné les serviteurs de Dieu. Nazala bana nga mibale ya mibale. Je nous prierai. Na kotika komosana te. Soko nalobi kaka confinement il faut na mona bana nga mibale wana. Bana mibale wana bayeba te papa alia. Saki ya loso. Saki ya fufu. Saki ya makala. Bido ya mafuta. Karton ya soso. Karton ya nguru. Mais moto ndenge wana esili ayako batisa. Mais il est tenté de servir Dieu. Oui, faiblesse à Jésus. Quand Jésus est dans mon kilo, oui, faiblesse à Jésus. Et dans la Bible, nani atanga na Bible yebi, faiblesse à Jésus. Faiblesse à Jésus, quand on est dans mon kilo, il est taqué mon tour, faiblesse à Jésus. C'était quand on est dans mon kilo, il est taqué homme, avec la faiblesse à Jésus, damage. C'est pas damage. Le pas damage, c'est bon. Damage. Même la publicité dans le pays, Jésus était mangeur. Ataki mon pays à Kolia. Je vois ça, il m'a fait 12 heures pour lire. Mais ça, c'est dans Zambé. Pourquoi s'occuper de Moussala, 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 Mounini? Parce que vous gênez pour Nabino, parce que vous priez pour Nabino. C'est cool. Yo olambaka bana na yo bale mususu babwaki me bana na yo parmi bana wana bandoki bazali yo za ko renforcer si e pour combattre yo ata moi kopo ya matesu te et le côté disanga wana okokota te na disanga wana pour na disanga mususu eza disanga na kofuta loyer esika oyo eza ya bisote ate esika eza ya bisote esika tofuta lokola kofutela. Parfois, maman mususu eza kosenga l'ange de l'église. Ebongi asomba eloko mpona ndako na ye. Ou bien afuta minervale ya bana aya kofuta loyer ya église. Bino kosambela bino fele mwa mopimba sikoyo papa ya molimo afutela bino. C'est une malédiction. Même na Bible balobi soldat, jamais soldat asomba sokoto. Soldat asomba mundu ezalaka te. Soldat biloko nyonso il faut pas pesa yo fele. Mosali na nzambe afutela bino loyer. Mais groupe ndenge ozali wana bokosangana te groupe moko mibale misato zomi mpona kofuta loyer esika oyo mpo nzambe apapolaka yo. La femme tsunamite azalaki na probleme ya kobota akomaki mobange nzambe asalaki ete abota likolo ya nini? Likolo ya loyer. Apesaki mosali na nzambe apesaki nzambe esika lisanga wana yeto yokola osoko yoti Joseph Josephine eza eloko mosusu te ezali kambo ya loyer na motu ozwaka okota na lisanga wana ezali na lisanga ya suka babengi Lazare. Soutenir l'âge de l'église parce que train banani bamona train bamona train batomona nzambe apapola bino train ezali nde motu ya train babenga ngo locomotive église intérieure oyo il faut aller bien, il faut amener la vitesse, il faut être à l'aise. Bato oyo bandimi pour soutenir l'âge de l'église ndi babengi Lazare. Lazare, ami de Jésus. Mais kunisanga wana okokota na disanga wana
yuka makaboza bakosali na yo totanga nano Exode chapitre 23 verset 25 à verset. Il y aura dans ton pays une femme qui avorte, une femme stérile. Et dit koloba avant moto balobi avorter stérile. Avant moto abota. Oye précédent kabota ezani. Kobala. Oye précédent kabota ezani. Kobala. Ezaka o prophète osoko prier ka pa abota na bota tena tuni obali ona bali na note. Siko kobota koma. Quel miracle oza Marie. Mais pour le balayer, on a marié. Mais il y a une modalité. On va arrêter. Si on va à devenir. Quand on va à président, on va à devenir. Voilà. Et il dit qu'on va aider. Et l'homme qui a les besoins, si on veut qu'on s'aille dans Zambé, on va avoir une certitude. Amen. On va avoir une église. Amen. On va pas là. Il connaît une maison. Oyo azali kosalela Nzambe kaka kopesa ndako ezalaka pamba te kozala na masheri na yo na mamomi na yo na mobali na yo maboko makasi mpona kolo. Vous servirez l'Éternel, votre Dieu. Nzambe alobi soki olingi te bino ebongi te bosalela Nzambe yesu oza pembeni na yo bongi osalela Nzambe. Osaleli mpe basi mingi, osaleli mpe mokili mpe mingi, osaleli mpe mibali mpe mingi, osaleli mpe mokili ekomi ntango ya kosalela Nzambe. Amen. Depuis tobandi mosala oyo na 2003 je n'ai jamais tombé malade. Amen. C'est quoi? Servir Dieu. Et ça c'est que vous souffrez. Pour le coup là, mais zina na ebisa yo. Lokola bana bazoye. Soko bango babeli nana boye. Parce que protocole soko babeli, protocole babeli ali pour. Il y aura dans ton pays une femme qui avorte, une femme stérile. Et dit koloba avant moto balobi avorter stérile. Avant moto abota. Oye précédent kabota ezani. Kobala. Oye précédent kabota ezani. Kobala. Ezaka o prophète osoko prier ka pa abota na bota tena tuni obali ona bali na note. Siko kobota koma. Quel miracle oza Marie. Mais pour le balayer oza Marie. Mais il y a une modalité. On va arrêter. Si on va à devenir. Quand on va à président, on va à devenir. Voilà. Et il dit qu'on va aider. Et l'homme qui a les besoins, si on veut qu'on s'aille dans Zambé, on va avoir une certitude. Amen. On va avoir une église. Amen. On va pas là. Il connaît une maison. Oyo azali kosalela Nzambe kaka kopesa ndako ezalaka pamba te kozala na masheri na yo na mamomi na yo na mobali na yo maboko makasi mpona kolo kosalela Nzambe ekutaka molimo ya seliba. Kosalela Nzambe ekutaka molimo ya seliba. Moto oyo aza kosalela Nzambe Nzambe atiaka ye mafuta. Jana na hizo misteri wana Nzambe atiaka mafuta. Mafuta wana ezali eza boye. Eza kongala. Soko mobali atali yo motema elingani. Motema etuki. Nazo esali na motema. Mobali aza na kimia te. Soko kaka amona yo. Soko aye na église azotala gauche et droite aye to aye te. Amoni na motema kuna tazo yemba zola. Aye. Kuna bato kwa tikisi nanga yeko na aye. Epakula miwana eutaka wapi? Epakula miwana eutaka nataka za kuyemba. Usako servir de, usako so action. Action wana ezako atire bopani. Amen. Ezoko yatira kwa motani za kitoko te. Amen. Maybe est-ce que batu nyonso oyo baza na 16 awa sere Pamela aleki bango na kitoko? Sere Pamela aleki bango na kitoko? Service wana ya protocole nde elapisa ye option
oyo frère ni atali boye kuku atali lisusu boye kuku atali boye ezalaka te boye mais yo batie epakolami ya monde de ténèbre batie epakolami ya kindoki oza mwasi kitoko oza kami mais eloko ezangai servir nzambe oyeoa onction ya nzambe tina ekokisaka alema église mwasi ekoka kozala te moto nyonso oyo abotaka nzela kosalela nzambe oko soki mwasi azonga batrompe na église oyo mwasi azanga batrompe mwasi azanga matrice azwi zemi ya moti obota te ndengeli mwasi nyonso na esika oyo mingi baza na probleme ya kobota mpo balingi osalela nzambe soko kwati nazala kosalela nzambe naza koyebisa ete bebe na yo aza bebe na